Kobonga na nga ekoti bitumba, esengi nganga lokola yo e. Vie na nga ekoti bitumba, esengi nganga lokola yo e. Yesu yo nganga monene, ai Jésus. Yesu yo nganga monene, Yesu yo liziba bakosie, Yesu yo nganga monene. Pusana mama, pusana, molimo eza déjà enveloppe de opesa epa diacre, opesi de enveloppe. Yesu yo nganga monene, yo monene, ay mai maya ma e Jésus mam e ay karabobo eh. Mwana mai walikiri eyenga bar bameki telema wana, pamba te banka bankoko bayenga bar morito, pamba te yokoki komesana na bango te, kozwa ndako oyo te lokola ndako ya mama no tata na yo. Ntango nyonso oyaka awa namonaka yo, kasi lelo nayebi deja bosenga na yo, pamba te namonaki yo esengeli na ovanda. Mama, mama. Ngai oyo, mama yo, ngai oyo. Non. Je parlais avec Chimène Kamamambo. Et puis nayebisi ye ke papa, makambo oyo ezo déranger nga. Basi baza ebele, mais trouver une bonne femme, c'est difficile, à mon ami, c'est vraiment difficile. Na bakozala na bango ebele, mais ya malamu sikoyo. Wabo enkima mpia ne basisana nkwe engeka kali mwana lwima mai mai walikiri ne mai walikiri mbokume mwana na kingibi me yabo banka bankoko oyo anola nga, pamba te mosala oyo bino te kutu bopesanga ngo. Ngai sie nakotika bino te, pamba te boza bakoko nga na ndimelaka. Yabo ne masisa nkwe ninga kali mwana mai wenkiri na wenkiri ngombo kume yeba bar nakokombola bango. Nalobaki awa nakokombola bango. Mwana mai wenkiri eyenga bar bameki telema wana, pamba te banka bankoko bayenga bar morito, pamba te yokoki komesana na bango te, kozwa ndako oyo te lokola ndako ya mama no tata na yo. Ntango nyonso oyaka awa namonaka yo, kasi lelo nayebi deja bosenga na yo, pamba te namonaki yo esengeli na ovanda. Baka bayanola yo. Nalobaki nakokombola bango, nakokombola bango. Yenga bar ya solo yo yanolanga, bosenga na yo ezali nini? Pamba te kokɔta na yo nalobaki no eza kozwa ndako oyo te lokola tata no mama no mpo mesala nango. Merci, grand prêtre. Nayeka koyebi soki makambo oyo tu yo bandai na nga vraiment sikoyo ça va. Église normale, namoni foule oyo ekomi na église na nga. Donc nayebi te so napeso nini. Donc ezokende très très bien. Nayeka mpo na remercier yo. Ngai te, bankoko yenga bar. Na remercier bakoko yenga bar na makambo oyo tosololaki. Nde nazongi susu epai na yo mpo nalakaki yo nakokende, me nakozonga. Mwana botosi te azalaka boye. Ntango okeye esimbi, bazongaka mpona kokumisa banka to bankoko, pamba te yenga bar morito azali komona yo. Mwana mai walinkiri ne mai wenkiri ombokume. Nayebisaki yo deja papaki, awa yenga barabukaka kokuta te. Pamba te kokɔta na yo ntango oyaki, namonaki deja elenga ya makambo malamu ezalaki. Nayebisaki yo makambo nyonso kokende bien. Pamba te okokweyisa bato, okosala kombo. Ndenge bapaster Ezekiel Tshibanda baya awa basala bakombo, ngai yenga bara okokweyisa bato, okosala mbongo, okosala bikamwa na monde oyo. Ekesengela nga nogunzama awa, pamba te bakoko bayandola bosengana. Nalobaki na kokombola bango, toyeli bango na systeme ya kombo. Mwana botosi azalaka boye, ntango akei esimbi, azongeli bankoko, bankoko, bankoko bayanola yo, bankoko morito yenga bar. Pamba te oyo nazali kopesa yo, oyo ezali bankoko nde batindi ngai nalatisa yo, eza protection na yo. Moto akosimba yo te. Eloko nyonso okosengela nosala, okosala bikamwa. Ekosengela na yo osimbaka yango heure nyonso, na ntango na ngonga oyo nyonso kolinga osala bikamwa, okotelema, okobina yonga nzembo oyo. Mama aza. Mama aza. Ngai oyo. Mama yo. Ngai oyo. Mama. Non. Mama nalembi. Moi eleki makasi, napesa mai. Te mama, omela nsima. Ata nalobi omela nsima, biso tozalaka na mai te, mpona tozwa mai epa voisine kuna mindondo. Oso nake kosenge mai, azosenga nga mbongo. Mama, sikoyo mbongo yango nano efutami te. Natindaki bino kosala nini? Mama, mbongo tozwi nyonso ka yango, tozwi ka 2000 francs. 2000 yango kaka tozwi, mama. 2000 oyo sikoyo nakosomba nini? Loso obie nini? Eh? Mama, choix eza te. Mafuta eza te, mungu eza te. Mama, totamboli Kinshasa mobimba na moi oyo, tozwi kaka 2000 francs. Soki possibilité ezali, créer ata eloko moko wana tolia kaka, mokolo eleka nango kaka. Mama, Kinshasa basi bayeba biso deja, tosengaka sengaka, bato mosusu bakomi koboyaboya na bango. Soki tosala nini? Oyo emonani kaka, tolamba kaka ata loso tolie. Ah, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, ti wapi? Oui. Okomi déjà? Non. Yo oza na hotel nini? Ah, boni boye ko yobi te nga na moto mona okota na hotel wana te, change hotel. Yebisa moto ya moto amema obi place tozalaka mokolo wana kota sa kalamu wana. Nga mingi mbetu te foka kiti ti. Eh. Kiti, ja kiti c'est mieux. Ozomona prière mingi esengaka fo. Ba prière oyo esengaka bongo ti. Ah. Te continue yo mingi mingi kiti. Bango ça semble. Prière kiti. Eh, akatanga pegi. Mama, oh, so tosisi prière enveloppe yoka te enveloppe oye na enveloppe toyeba nde tosala en plus oye na kiti kosakana nga nini nango Guy. Tala. Benga nga prophète. Buzobe bemba prophète, OK? Eh. Po nga monde na bona bula makasi no mutu ba peut-être o kapena pétage pétage nde ngai. Oyebi ti. Et puis yo ozoloba ministère ya fuanti. Guy, oloba nini? Ah, Kiti. Nayebisi so aye prier aya na kiti na ye na église. Ngokende omila ye mila ye bo ndenge nini? Hein? Ngokende omila ye bo ndenge nini? Azobenga nga na sina biso soki oye na église yaka na kiti tosala yango na kiti so prier yango yongo okende omila ye ndenge obabudele ozo ndeni. Ah ok, na comprendre oyo sikoyo. Donc faut kolobisaka lobisaka ngai. Et puis oyebi bien ke na na kati ya ndako mais osola makambo ya bakiti. Ntango okenda kuna ozwa nini? Oya na nini? Oya na eloko te? Hein? Eloko oyaka nango te kaka nde okenda kaka nde ozonga. Non, respect eza te. Je suis un grand prophète. Ah, je suis un grand prophète. Eh, nana bato na sela bapuya ti loba ozwa basolution bavie ezomata. Okomprendre? Na nefe na makambo na salele bapriere lelo azofuluka keba. Mana na mwasi ya grâce. Oui. Oui, entrez. Oh. Bonjour Dati. Bonjour, ça va? Je vais très bien. David Boni. Bien maman. Boni na ndako. Oui, par la grâce Nzambe azosala. Ah, ok. Prenez place. Nzambe azwa lokumu. Tosambeli. Jésus, gloire à toi. My God. Amen. Gloire à Jésus. Amen. Frère David, namoni makambo ebele na buta lelo mpo na yo. Hein? David. Maman, c'est moi qui parle, non? Non, nga na kena tiki bino ti. Namoni mwa ya Saint-Esprit. So bapaya baye boye te. Kota chambre. Kota. Non, papa. Nabi kota na chambre. Hein? Ah mais eza problème te David. Eza problème. Yo komona nzoto ya mama te. Eza problème te na chambre. Wana sana moni nzoto ya mama te ça comme David boni boye ko? Oh. Boni boye. Eza mosali. Eza malédiction pa na yo ti. Bénédiction pa na ngai. Yaka zonga nanu yaka. Yaka. Papa. Zela nanu. David, David on azongisi ye. Nayebi te dati. C'est un péché. Dadi kobangela nga te. Non non, nasi namonaki na ndoto na kokweya te dadi. Tika. C'est quoi ça? Tia na Bible na mesa, longa na Bible na loketo. Merci dadi. Mama, changer siko, olomi eloko obeti le siko to obima na ya moke penza. D'accord papa. Tozala na boîte lelo. D'accord. So. Nani? Naza pe invité pas Denis Lesse, hein? Ah bon, pasteur Pétage? Ah, mutu na ngai. Je l'adore. Maman pasteur, tango ko changer oyo elanga na mai na melaka kaka. Te. To mela mai na se. Merci papa. David yo komobeta libaku tolonga na black eh totia na mama normal eh na ndenge afute comprendre yo okozwa petit moko te na église sake ngai na autorisé. Mais dade soyebaki na église après yo ezanga. Après ngai eza yo na domaine ya spiritualité mais na domaine ya nzoto eza yo te. Yo eza après ngai yo eza na molimo. Soki okomi soki na ndenge ba nzoto mabe. Yo mona de fois ya petit na boyaki ozala. Petit ayaki ya bassin. Na boyaki kokocha yo po babebi soki asala na bapetit na yo yebi te. Est-ce que ozoyebaki yo oza makasi kota finance? Soki oleki bana na bazofungama na mbongo mais mpo na mabota ezanga dadi. Soki oleki fo tika nga naleka mpo bazwa mabana. Mpo oyebi ke oyo ozwi wana osukolaka ye mwasi ya Titis azwaki mbongo mais mpo na mabota nga to naleki wana akomi na 15 bana. Mpe naza na nazwi numéro ya bato moko ba fille moko baye dadi wana mpenza nayebisa yo nasolela na bango esenga il faut sukola bango bien. Hein, après ngai napakoli bango kaka mafuta. Tosalaka dadi. Ah, super mec. Ouais. Mon ami, hier je parle avec le chef à propos ya mambo na osala. Et puis le chef me dit il faut na bala. Parce que poste eza makasi trop, il faut toujours dans la mwasi na ndako. Alors je me suis dit bon, moi si. Ah. Mon ami, c'est un peu difficile, hein. Non, non. Mon frère, tu sais, moi, je ne trouve rien de difficile. Tu comprends? Mais tu es une grande personne. Attends, tu trouves ça normal? Attends, s'il te plaît. Tu trouves ça normal? Na poste oyo oza nango sikoyo, ozalaka na batâtonnement. D'ailleurs, moi aussi, je suis fatigué de voir tes filles là, tes petites copines là. En tout cas, moi aussi, je suis fatigué de ça. Je parlais avec Chimène Kamamambo. Et puis nayebisi ye ke à propos makambo oyo ezodérange nga. Basi baza ebele, mais trouver une bonne femme, c'est difficile, hein, mon ami, c'est vraiment difficile. Na bakozala na bango ebele, mais ya malamu sikoyo. Ben, moi, je te comprends, mon frère, tu sais, parce que bah, statut oyo na minute toza nango, c'est vraiment très, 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 alors très difficile. Ya ko yeba vraiment si réellement moto yango alingi yo. Hein, parfois alingo, parfois ntango amoni yo, amonaka ayeli intérêt mombo. Exactement. Mais tu connais la fille oyo nozali Naomi, et puis ntina nini nameki koécarter un peu, ando obetelanga masolo ya baeglise na bango, chose grave. Babi, il paraît so pasteur na sukola bango. Tala niveau ya bato. Alors je nayebisi, en tout cas, si soki olingi to marché na yo, tika église aboyi. Papa, tika na yo, hein? S'il te plaît, mon frère, en tout cas, yokelanga na eloko. Oyebi pasteur na bango wana azalaki déjà poursuivi na dossier moko boye ya pédophilie. Oh. Mais je t'assure. Et puis ntango déjà ntinanga moto nayokaki eloko wana ki asukolaka bango, mais qu'est-ce que ça veut dire, ça? Donc tika no eloko wana, tu comprends? Donc so, excuse moi soki nabengi eloko wana, parce que soki déjà nzoto na ye ezomona déjà epa n'importe qui, en tout cas, ce n'est plus la peine. Pourquoi moto akozala naïf na niveau boye keno basukolaka yo, une grande fille? Pourquoi? Oh là, super mec, je vais faire quelque chose, tout ça, nazo eloko mo boye. Ok. Toto ata whisky, non? Nalobaki tokokombola bango, tala ntina tokomboli bango. Papaki, nabengaka yo pasteur pamba te ozali kosala likambo ya makasi, bato nyonso bazali komona yango. Kasi kosengela na yo, papaki, osuka kaka na kobima te na bana basi, kasi obimaka mpe na bana mibali, pamba te pouvoir na yo ekobanda komata soki mpe ozobima na bana mibali. Une heure nana ye te. Jésus. Eh, ozwa yango. Bonsoir, chérie. Mama na yo oki eni 1 heure, 1h20 oyo yango ozwa na ndako. Mais papa. Kanga monoko na yo, yosala na ngai. Tala Choco, je suis ancien boxeur, ancien karatéka, ancien judoka. Mais chérie, dans tout ça. Nanganga koya na bagriffe na nga te, natanda ngo awa na tie baceinture, nabetela bato na kana nga, nabetela Lubumbashi, nabetela oki nanga nanga koya na batita te. So moto akota ata likolo abe eh, pasteur azalaka moto ya mabe na kala. Mais chérie, nauti wapi? J'étais chez maman. 1h. Ata d'abord nabenga mama, natuna ye soko azalaki mais volola. Maman aza na téléphone te. Ambula ebeti te. Donc mbula yango eponi ebetaka place ozalaki. Non, fait. Soko komi moyibi makasi. Non, mbula ebanda obeti. En fait, tala lipapa kuna lati. Oyo lipapa jemati. Lipapa nakenda ye nango, lipapa ano osombelaki nga. Vu que mai ekoti na kati. Obisaka sola flamingo, ozokosa ngai ti. Non, chérie. Ozokosa, ozobisa sola savon ya munganga. Mais ozokosa nga. Ozokosa ngai. Arrête. Est-ce que nga alata biso na biso? Longa na bilamba, longa na bilamba. Nga buzoba nalingi te. Nalingi buzoba te. Longa buzoba nasala te. Koloba eloko te. Eloko. Écoute-moi, longa bilamba. Nayeba place outi, to mettre fin na makambo. Oh, Déshabille-toi. Je me déshabille pourquoi? Keba. Keba. Na jouer rôle ya docteur sikoyo. Nayebi yo. Nayebi yo. Nyoko mo blague na ngai. 1h. En plus olati elamba soirée. Jésus. Oza motema mabe. Oh, eza Satan, chérie. Oza motema mabe. Motema mabe par rapport à quoi? Ya bleu. Mais moi, je te dis la vérité. Ya bleu. Mais la bleu, c'est nini? Bleu yango esaki motaki osaki ndumba. Obi mosala ya teni oyo te. Obi rôle nango te. Yo bino bolata aka bolata. Oyo eza bleu de nuit. Butu osali mosala nini? Na butu osali mosala nini? Na butu oyo. C'est que bede nyango échange. Oh. Mais non biso nabeta yo nakobeta yo oyo ezekite nakobamba babafe nakobamba bagauche awa nakankola bapele ntia oma à l'aise nabimi naki otala mama na ngai na ye napose eloko moko mpenza kosatinake na pose yango awa keba namona mpe sikoyo obeta moninga no mobali te parce que oyo ozo ah non arrête ça oza mosala nzambe papa meta mbasuko ba ero te ero te. D'accord mon papa, je t'aime trop. Souffrir butumbi mana ozelo te ero.